Betela Yesu na na mololo ya bien ya balongi. Soke. Elonga, la victoire. Elonga, victoire. Elonga, La victoire. Elonga. Pepa Nicolo. Tout le monde. Allons-y, comment? Victoire. La victoire. Tout le monde. Allons-y. La victoire. Pepa drapele na Nicolo. Mouchora bisona sa Nicolo. Tout le monde, comment? La victoire. La victoire. Allons-y. Victoire. Tu es victorieux. Allons-y. Tu es victorieux. Tout le monde. Victoire. Osabalongi. Comment? Victoire. Osabalongi. Comment? Victoire. Osabalongi. Comment? Victoire. Osabalongi. Osabalongi. Victoire. Comment? Osabalongi. Balongi. Victoire. Comment? Osabalongi. Tout le monde. Comment? Zambeye azali tata. Solo na kobanga te. Zambeye azali papa na ngai. Solo ngai na koba. Anabanga lisusu nini Zambeye azali papa. Elelele. Solo na kobanga te. Zambeye azali papa. Solo na Kobanga te. Botika na betela Yesu maboko asali Nzambe. Oya sali elekeli bomoi na ngai. Nzambe yenda sali makasi na ngai. Solo ngai na koba anabanga lisusu nini. Zambeye azali papa. Solo na kobanga te. Zambeye azali papa. Allez, tout le monde. Solo na kobanga te. Ata bitu betele beli bomoi na ngai. Ngai na kolenga te. Oya sepisa Lazare abikisaka pe maladi. Yango na kobanga te. Tikanga na beta tolo. Zambeye azali papa. Ya Yesu. Solo na kobanga te. Elombe Yesu. Zambeye azali papa. Solo na kobanga te. Botika na betela Yesu milolo azali Nzambe. Oya sali elekeli bomoi na ngai. Nzambe yenda sali makasi na ngai. Solo ngai na koba anabanga lisusu nini. Zambeye azali papa. Ya Yesu. Solo na kobanga te. Elombe Yesu. Zambeye azali papa. Allez, tout le monde, louez-les. Comment? Non, je ne crains rien, car Jésus est là. Non, je ne crains rien, car Jésus est là. Est-ce que vous craignez les sorciers? Tout le monde, allons-y, comment? Non, je ne crains rien, car Jésus est là. Non, je ne crains rien, car Jésus est là. Non, je ne crains rien, car Jésus est là. Laissez-moi louer mon Jésus, car Jésus est là. Non, je ne crains rien, car Jésus est là. Laissez-moi pousser des cris de joie, car Jésus est là. Non, je ne crains rien, car Jésus est là. Laissez-moi élever Jésus, mon sauveur est là. Non, je ne crains rien, car Jésus est là. Allez, tournez. Allons-y. Non, je ne crains rien, car Jésus est là. Laissez-moi chanter pour Jésus, mon sauveur est présent. Non, je ne crains rien, car Jésus est là. Est-ce qu'à Lusambo nous chantons pour le Seigneur? Allons-y, tout le monde. Non, je ne crains rien, car Jésus est là. Le Gabon élève Jésus, notre sauveur est là. Non, je ne crains rien, car Jésus est là. Même à Kampala, Jésus est roi, il est mon sauveur. Non, je ne crains rien, car Jésus est là. En Angola, élèvons Jésus, il est le Tout-Puissant. Non, je ne crains rien, car Jésus est là. Même en
Allemagne, élevons Jésus, le roi des rois. Entends, je ne crains rien, car Jésus est là. À Lomé, au Togo, élevons Jésus, le roi des rois. Entends, je ne crains rien, car Jésus est là. Congo, Brazzaville, élevons-les, élevons-les, élevons-les. Entends, je ne crains rien, car Jésus est là. Jésus, ma victoire, marchez à mes côtés. Jésus, ma victoire, marchez à mes côtés. Jésus est mon assurance, marchez à mes côtés. Jésus, ma victoire, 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 marchez à mes côtés. Jésus, mon assurance, marchez à mes côtés. Jésus, ma victoire, marchez à mes côtés. Jésus est mon assurance, marchez à mes côtés. Jésus, ma victoire, marchez à mes côtés. Jésus, mon ami, marchez à mes côtés. Jésus, ma victoire, marchez à mes côtés. Jésus, mon ami, marchez à mes côtés. Jésus, ma victoire, marchez à mes côtés. Il y a un Dieu. Oui, il y a un Dieu. Oui, il y a un Dieu, maître de temps et des circonstances. Il y a un Dieu. Oui, Il y a un Dieu. il y a un Dieu. Oui, Oui, il y a un Dieu. il y a un Dieu. Il y a un Dieu, maître de temps et de Oh circonstances. oui, il y a un roi. Oui, Il y a un roi. il y a un roi. Oui, Comment? il y a un roi. Il y a un roi. Oui, Hey, il y a un roi. un roi. Maître de temps et de circonstances. Écoutez, c'est lui qui a transformé ma vie. C'est lui qui m'a donné la vie. C'est vrai, il y a un roi, maître des temps et des circonstances. Il y a un roi. Oui, Il y a un roi. il y a un roi. Oui, il y a un roi. Il y a un roi. Oui, Il y a un il y roi. a un Il y roi. a un roi. Maître de temps et de circonstances. Écoutez encore ça. C'est lui qui a visité Kinshasa. C'est lui qui nous a donné la victoire. Élevons Jésus, le roi des rois, maître des temps et des circonstances. Oui, Jésus est roi. Oui. Tout le monde. Jésus est roi. Il est le roi. Oui. Ah, Jésus est roi. Il est le roi. Oui. Hey. Jésus est roi. Joyeux. Maître de temps et de circonstances. Ça va changer. Comment? Tout le monde, comment? Ça va changer. En peu de temps, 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 Nalikio, kolo yese. ndenge okomisinga. Sikoyo beta tolo, lo batala Yesu ndoko komisinga. Regarde Seigneur comment tu m'as fait. Ndenge okomisinga. Eh ngai nalela yo, na louange nanga Yesu. ndenge okomisinga. Eh ke Yesu yo swaki ngai na zero, yo komisinga awa eh. ndenge okomisinga. Sala ndenge na koma koyemba eh. Yesu yo ndenge okomisinga. Sala ndenge na koma kopina eh. Obina te. Lakisa ndenge zobina. Okay. Hey, ngai nalinga yo,
nalingi yo yeso yo tala ndenge okomisika ya yesu yo swaki ngai na zero yo tombolinga lelo tala ndenge okomisika ya yesu yo swaki ngai na Lubumbashi opesi beti na lelo tala ndenge okomisika tala ndenge nakoma koyemba yesu yo tala ndenge okomisika tala ndenge yokoma kobina yesu yo tala ndenge okomisika kamata foto na yo ya bebi balanse na ya lelo tala ndenge okomisika nalobi kamata foto na yo ya 2000 ans balanse na ya lelo tala ndenge okomisika ndenge nakoma mabundie yesu yo tala ndenge okomisika tala ndenge yokoma kitoko yesu yo tala ndenge okomisika yoka ya yesu alokota yo na lisala atomboli yo lelo mpe moto tala ndenge okomisika ya yesu alokoti yo na Lubumbashi amemi yo na Kinshasa lelo tala ndenge okomisika ya yesu alokota yo na Neya amema yo na Canada mpo na nini tala ndenge okomisika aletsana ndenge tokoma kosote sote yesu yo tala ndenge okomisika tala ndenge tokoma kosote yesu yo tala ndenge okomisika yoka ya yesu alokota simiti na Pointe Noire apesi ye libumu munene tala ndenge okomisika ya yesu apesi ye Elizabeth apesa ye mpe mwasi kitoko tala ndenge okomisika tala ndenge akoma kosote yesu yo tala ndenge okomisika tala ndenge yokoma kobine yesu yo tala ndenge okomisika yoka ya yesu alokota yo na kutime amemi yo lelo na komba mama tala ndenge okomisika ya yesu abimisa yo na kutime apesi yo nzoto kitoko tala ndenge okomisika oyaka lokola maladi ve mama okoma na sante fulefule tala ndenge okomisika ya yesu alokota yo na Kisangani akomisi yo procureur général bongo na beta mololo te mpo na nini yesu yo tala ndenge okomisika tala ndenge nakoma kogange yesu yo tala ndenge okomisika oyemba ya yesu nga na tomoni monene na yo yaya yesu nga na tomoni monzambe na yo tombola bozambe yaya yesu nga na tomoni monzambe na yo batomboli mokili biso tomboli masiyao yaya yesu nga na tomoni monzambe na yo batomboli bikeko biso totomboli nyoka motango yaya yesu nga na tomoni monzambe na yo abobeta mulala ezala tilo yaya yesu nga na tomoni monzambe na yo tombola lio yaya yesu nga na tomoni monzambe na yo nikolo yaya yesu nga na tomoni monzambe na yo kama na beba ya yesu yokambola bomoi na ngai yaya yesu nga na tomoni monzambe na yo eske na premier compartiment bozali tombola na likolo toyoka bino toke yaya yesu nga na tomoni monzambe na yo deuxième troisième quatrième allons-y tombola likolo yaya yesu nga na tomoni monzambe na kuna na yo lwebo biso totomboli monene na yo ya yesu yaya yesu nga na tomoni monzambe na yo epa na biso na bandundu totombola monene na yesu yaya yesu nga na tomoni monzambe na yo ata na maluku ata na Kampala totombola monene na yesu yaya yesu nga na tomoni monzambe na elelo yo na tomboli monene na na tomoni monzambe na yo elelele totombola na tomoni monzambe na yo otawa totombola na tomoni monzambe na yo elakebeke totombola na tomoni monzambe na kuna na yo Allemagne ya totombola na tomoni monzambe na ata na yo Bwende totombola na tomoni monzambe na kuna
na bushimai totombola Natomboli monzambe na yo nakana lelo totombola Natomboli monzambe na yo wapi ya bitore totombola Natomboli monzambe na yo wapi ya bitore totombola Natomboli monzambe na yo Omega sifemse lelo totombola Natomboli monzambe na yo nalingi namona kotombola bamama Natomboli monzambe na yo sifemse tombola likolo toke Natomboli monzambe na yo sifemse kaka sifemse Natomboli monzambe na yo tokoyeba ya banani ekoleka toke Natomboli monzambe na yo na Canada totombola ye Natomboli monzambe na yo ebongo Kinshasa ye totombola ye Natomboli monzambe na yo na Brazzaville totombola ye Natomboli monzambe na yo ebongo korale tombola tombola Natomboli monzambe na yo ale korale tombola tombola Natomboli monzambe na yo Odiata dose tombola tombola Natomboli monzambe allez na yo tout le monde tombola toke come on Natomboli monzambe na yo allez tout le monde tombola mise na sokama 1 2 3 go Natomboli kiti ya mokonzi na yo Natomboli kiti ya mokonzi na yo na Guadolite Natomboli kiti na Luande ya mokonzi na yo Balange Natomboli kiti Matadie ya mokonzi na yo na Goma Natomboli kiti Dolisie ya mokonzi na yo Akaye Natomboli kiti Iya ya Yeso mokonzi na yo Iya Yeso Natomboli kiti Come on ya mokonzi na yo Tombola maboko likolo. Élevez, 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 élevez. Faites comme ça. Comme ça. Soit ta kiti wana tombola ngo likolo Soit kiti wana tombola ngo likolo Tombola ngo likolo Le trône de Jésus est élevé Comme ça. Tout le monde plus haut, plus haut, plus haut, C'est ça. plus haut, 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 plus haut. JCC va savoir. Est-ce que la JCC est là? JCC elle est bon. Tout le monde. Plus haut, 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 plus haut. Tobetela Yesu mabugo Baba bozali awa Lokola moto moko tobetela Yesu mabugo JCC tozali awa Lokola moto moko tobetela Yesu milolo Milolo tozali awa Lokola moto moko tobindela Yesu golue On y va Golu Esanine Golu Golu Esanine Golu Golu Esanine Golu Golu Esanine Golu Golu Tata ekoki Golu Esanine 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 Golu Ale kitanase Kinokoma mokuse pona Yesu Aïe Marchons, marchons dans la crainte du Seigneur nous marchons dans la crainte du Seigneur mon ami Non, jamais reculer nous marcherons dans la crainte du Seigneur maman Non, jamais reculer Est-ce qu'on peut chanter ces cantiques? Allons-y, comment? Non, jamais reculer nous marcherons dans la crainte du Seigneur mon ami Non, jamais reculer nous marcherons dans la continuité maman Non, jamais reculer Et marchons Et marchons dans la crainte du Seigneur Marchons Oh, marchons dans la crainte du Seigneur Est-ce que les mamans de la CFMC peuvent se lever pour chanter ces cantiques? Allons-y, tout le monde, comment? Allez, marchez Nous marchons, comment? Oui, nous marcherons dans les craintes du Seigneur
mon ami, non, non, jamais reculer. Malgré les combats, les tribulations, ah mon ami, non, non, jamais reculer. Si même c'est marchons dans la crainte du Seigneur, maman, non, non, jamais reculer. Si même c'est marchons, marchons, marchons dans la crainte du Seigneur. Marchons, oh, marchons dans la crainte du Seigneur. Alléluia. Amen. Cité de triomphe, alléluia. Nazoyo kanano bakri de joie. Vous ne poussez pas des cris de joie. Je pensais que c'était un jour de joie, un jour d'allégresse. Acclamons très très fort l'Éternel. 30 ans de ministère. 30 ans de ministère. Excellence, Monsieur le Président, chef de l'État, laissez-moi vous dire qu'on ne nous a jamais donné 30 ans de ministère. On n'a jamais donné 30 ans de ministère à Maman Olangi. On n'a jamais donné 30 ans de ministère au couple Olangi. Lorsque Maman Olangi commença son ministère, on dira que c'est une histoire éphémère. On l'a donné 6 mois. On l'a donné 1 année. Point stop. Aujourd'hui, malgré que le Seigneur les a rappelés à la félicité, mais ce ministère a 30 ans d'existence. Et tout cela à cause de Jésus-Christ. Celui qui a donné la vision à sa servante. Et comme c'est une vision de l'Éternel, comme c'est l'œuvre de l'Éternel, même s'il a rappelé ses serviteurs à 25 ans ou 26 ans de ministère, mais à leur départ, nous sommes à la 4e année, et nous célébrons les 30 ans d'existence. Ce n'était pas facile, comme vous le savez. On a traité notre chère maman Olangi de tout nom. Mais elle a persévéré. Parce qu'elle avait un objectif à atteindre. C'est la délivrance du peuple que Dieu l'a donné. C'est pour cela qu'elle n'a jamais regardé en arrière. Elle et son mari, malgré ce qui était dit sous la place publique, ils n'ont jamais écouté. Ils ont persévéré dans la vision et dans la mission que l'Éternel leur avait donnée. Et aujourd'hui, comme l'a dit Papa Jeff, voilà le résultat. Ils sont à la félicité, mais le ministère continue. Le peuple de Dieu continue à avoir soif de ce message. Et voilà, par ces 30 ans de célébration, nous avons eu un thème particulier tiré du livre de Michée,
chapitre 4, verset 5b. Na ete nango ya minei na molongo ya mitano tokotanga na point ya B qui dit ceci. Oye koloba boye. Nous marcherons, tokotambola nous biso au nom de l'Éternel, na kombo na Yahweh na bibele notre Dieu, Zambe na biso à toujours et à perpétuité. tango iso pepo na seko na seko. Je pensais qu'un combattant, une combattante allait acclamer très fort Na bata l'Éternel. kete mobundi mwasi mobali ya kobete nzambe maboko makasi. Voilà ce que le peuple d'Israël a dit lorsque Dieu voulait frapper. Oyo maloba libota na Israël balobaka tango nzamba lingaka kokita etumbu. Parce qu'ils se sont détournés de Dieu Mpote bango babimaka na nzela na nzambe. et Dieu a brandi le châtiment sur eux. Pe nzambe asembolaka fimbo liko na bango. Mais ils sont revenus à la raison Bongo bazongaki kati na bango. et ils ont promis que nous allons continuer à marcher Mpe balakaka ete bakokoba botamboli. au nom de l'Éternel notre Dieu Na kombo ya Yahweh na bibele nzambe na à biso. toujours et à perpétuité. Ntango iso pepo na seko na seko. Dans le contexte présent, Kolandana na mikolo ya lelo. nous, Biso ici présents, awa na esika ye. et dans tous nos sièges, Mpe na bibonga na biso biso. tout simplement, nous les combattants, Na bongo biso babundi. nous les combattantes du ministère chrétien du combat spirituel, Biso babundi basi pe babali ya tomo ya bakristo bitumba molimo. le nous là, c'est ça, chers frères et sœurs. Elobeli wana biso yango nde Le bandeko nous- basi pe babali. Ce sont les mamans, Biso ezali ba mama. nous, ce sont les femmes de valeur, Biso ezali ba mama ya malonga to comme lokumu. Paul David l'a dit, Lokwa po David atoloba. les mamans qui étaient cachotières, Ba mama baza kobomba makambo. les mamans qui étaient difficiles, Ba mama baza ka pasi. les mamans qui avaient des problèmes, qui donnaient des problèmes au foyer. Ba mama baza komema kokoso na Mais bandako. lorsqu'elles ont entendu ce message, Bongo tango bango bayoka sango malamu e. lorsqu'ils ont entendu la voix de l'Éternel, Tango bayoka mongongo na Yahweh na bibele. elles ont été transformées Ba bomo na bango bibongwamaka. et Dieu a fait de grandes choses. Pe nzamba asala ya C'est minene. pour cela que vous voyez toutes ces mamans de la CIFMC Yango nde bokomona etulukwa ba mama ya CFMC. qui sont devenues Oyo bakoma des messagères basi bamemisango malamu. de la bonne nouvelle. Basi bamemisango malamu. Je pensais qu'elles allaient acclamer. Na banzaki ete bamama bokobeta maboko pe milolo. Elles ont été informées, Solo bazwaka sango. elles ont été formées, Bayebaka na kokamba to elles ont kotangisa été bango. transformées par ce message Bongo mate ya mayema yeba kobongola bomoi na bango. et elles sont devenues des messagères Pe internationales. bango bakomi basi oyo bakomema sango malamu Elles omolongo ya propagent mokili. ce message dans le monde entier Bakopalanganisa sango malamu na molongo ya mokili mobimba. et Dieu est en train de se glorifier énormément. Pe na bongo nzambe akomi monisa na nguya nyonso. Et c'est ainsi qu'aujourd'hui, Na lolenge wana nde lelo. l'Éternel dit une parole, les mamans. Yahweh na bibele akoba iloba moko ba mama. L'Éternel dit une parole, les mamans de la CIFMC. Yahweh na bibele alobi iloba moko epai na ba mama ya CFMC. L'Éternel dit une parole, Yahweh na bibele alobi iloba moko. et les messagères de la bonne nouvelle Pe pasi bamemisango malamu. sont une grande armée. Bazali bongo lipinga linene. Excellence, sans vous retenir longtemps, lorsque ces mamans que vous voyez ont été transformées dans leur foyer, Tata mokonzi ekolo ba mama komona tango babongwani na bandako na cela a bango. touché le cœur de tous ces hommes que vous voyez. Lolenge ya mbongwana na esimba mitema ya babali o banso Cela okomona. a touché le cœur de tous les papas que vous voyez. Esimba mitema ya batata nyonso okomona. C'est ainsi que eux aussi, à leur tour, Na lolenge wana bango pe na tango na bango. ils se sont dit, il faut que nous écoutions aussi
ce qu'il y a à dire là-bas. Autrefois escroc. Autrefois cachotier. Autrefois violent. Autrefois adultère et impudique. Depuis qu'ils ont mis leurs pieds ici et ont écouté la voix de l'Éternel à travers l'évangéliste international en la personne de l'apôtre Joseph Ezekiel Olangi Onasambi, eux aussi à leur tour, comme leurs femmes, ont été informés par la parole de l'Éternel. Ils ont été transformés et ils ont été comme Jacob. Ils ont vu Dieu. Les papas, vous avez vu Dieu? Vous avez vu Dieu? Voilà ce que Dieu a fait dans les cœurs des papas. Tous ces papas que vous voyez, il y a des papas qui ont défilé devant vous, des officiers. C'est le Dieu de papa et de maman Olengi qui a transformé leur vie. Et aujourd'hui, ils peuvent dire qu'ils ont vu Dieu face à face. Acclamons l'Éternel, Centre Peniel Mondial. Et pour finir, la jeunesse, les enfants, lorsqu'ils ont vu leurs parents transformés, eux aussi sont venus. Le nous là, c'est les mamans de la CFMC, c'est les mamans, les papas du Centre Peniel Mondial, et c'est également les jeunes de la JCC, la jeunesse chrétienne combattante, l'élite de demain, car à travers les enseignements qu'ils ont, non seulement ils sont préparés à avoir la crainte de Dieu, mais ils sont également préparés à être l'élite de demain. Et parmi ces jeunes que vous voyez, il y aura des futurs présidents. Parmi ces jeunes de la JCC que vous voyez, il y aura des chefs de gouvernement. Parmi les jeunes de la JCC que vous voyez, nous aurons des ministres, nous aurons des députés. Je pensais que la JCC allait saisir la présence du chef de l'État en ce lieu. Nous avons décidé de marcher au nom de l'Éternel. L'Éternel, c'est celui qui n'a pas de temps. L'Éternel, c'est celui qui n'a point de commencement. L'Éternel, c'est celui qui n'a point de fin. L'Éternel, c'est celui qu'on appelle l'alpha et l'oméga. Et nous, au ministère chrétien du combat spirituel, nous avons décidé de suivre l'Éternel. Nous avons décidé de marcher au nom de l'Éternel, qui est notre Dieu. Et nous l'appelons le Dieu vivant, le Dieu tout-puissant, Jésus-Christ de Nazareth. Nous l'appelons également en ce lieu le Dieu de papa et de maman Olengi, car il a tant fait à travers ses serviteurs pour qu'aujourd'hui vous voyez cette foule transformée par la délivrance à travers la parole de Dieu. Ainsi donc, nous ici que vous voyez,
nous avons pris l'engagement de toujours perpétuer ce que les parents nous ont laissé. Car leur dernière volonté, Excellence, Monsieur le Président, c'était que cette œuvre soit pérennisée de génération en génération jusqu'à ce que Jésus-Christ revienne. Donc cela va dans le même sens que le thème de cette célébration de 30 ans. Ainsi donc, vous allez écouter toutes les mamans, tous les papas, tous les jeunes de la JCC qui vont proclamer comme une armée de la terre, comme une armée céleste, ils vont proclamer cet engagement qui est notre thème de célébration. Je demanderai donc à nous tous les combattants et combattantes, les mamans de la CIFMC, Centre Paniel Mondial, la JCC, de bien vouloir vous mettre debout afin que tous ensemble puissions lire ce thème qui est également notre engagement pour le futur de ce ministère. Acclamons très très fort l'Éternel. C'est dans Michée, chapitre 4, verset 5b. Tous ensemble, nous allons lire ce thème qui est notre engagement devant l'Éternel. À 3, nous lisons tous ensemble comme des soldats de Jésus-Christ. 1, 2, 3, nous marcherons, nous, au nom de l'Éternel, notre Dieu, à toujours et à perpétuité. Acclamons très très fort l'Éternel. Alors sur ces mots, je vous demanderai de rester debout, car j'ai une déclaration solennelle à faire à cet instant. Sur ce, je déclare ouvert les célébrations de 30 ans d'existence du ministère chrétien du combat spirituel, et cela au nom de Jésus-Christ. Des cris de joie, témoignage à moyo, alléluia, ça la témoignage à moyo. Sawa, eta mulolo Yesu na betela solo. Yesu na sangela fiere yene samba binanga. Yesu na
betela solo po ayebika ye. Apesanga diplôme licence yende zambe na ngai. Yesu na betela solo po ayebika ye. Je me confie à l'Éternel, il est ma victoire. Yesu na betela solo po ayebika ye. En lui j'ai mis toute ma confiance, il est mon seul ami. Yesu na betela solo po ayebika ye. Dans la bête loboko na tolo do seka. Toba Yesu ayebika. Yesu na betela solo po ayebika ye. Na poto na moni mololo te hein. Toba. Yesu na betela solo po ayebika ye. Délégation à poto na yoti mololo te. Yesu na betela solo po ayebika ye. Et bongo ba missionnaire wapi mololo na bino. Toba. Yesu na betela solo po ayebika ye. Je me confie à l'Éternel, il est ma victoire. Yesu na betela solo po ayebika ye. En lui j'ai mis toute ma confiance, il est mon seul ami. Yesu na betela solo po ayebika ye. Jesus na yo ki mololo na yo te. Yesu na betela solo po ayebika ye. Est-ce que ba étudiant bazawa? Yesu na betela solo po ayebika ye. Sotelo ba Yesu asali. Yesu na betela solo po ayebika ye. Je vais sauter pour Jésus, il est ma victoire. Yesu na betela solo po ayebika ye. Sauter, sauter, pour la zambo. Yesu na betela solo po ayebika ye. Baluka, baluka mama, pour la zambo. Yesu na betela solo po ayebika ye. Baluka, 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 pour la zambo. Yesu na betela solo po ayebika ye. Tala beta beta loboko na tolo, sala ngona fier nyos. Yesu na betela solo po ayebika ye. Ata février comme ikosi lomoni eloko te beta mulolo. Yesu na betela solo po ayebika ye. Seka mpona ye, seka mpona nzambo ye. Yesu na betela solo po ayebika ye. Oseka mpe kala seka, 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 seka. Yesu na betela solo po ayebika ye. Ebanda boni obo ya koseka, seka, seka, seka. Yesu na betela solo po ayebika ye. Yesu na betela solo, yene nzamba bina ngai. Yesu na betela solo po ayebika ye. Alokota ngai na mboka ye, lelo yo mosali na ye. Yesu na betela solo po ayebika ye. Mayanga makolo, Oh, Yesu akongoli ye. basomba mituka ye. Oh, Nicola Zamboyo. Mayanga makolo, Oh, Yesu akongoli ye. basomba babezula. Oh, Nicola Zamboyo. Mayanga bikomba ye. Oh, Yesu akongoli ye. Babota mapasa ye. Oh, Nicola Zamboyo. Mayanga bashomere. Oh, Yesu akongoli ye. Bakoma ba ADC. Oh, Nicola Zamboyo. Yesu alokota yo wapi? Oh, Yesu akongoli ye. Obina na Yesu yo te. Oh, Nicola Zamboyo. Soyaka na maladi. Oh, Yesu akongoli ye. Oyo Nzambe asala. Oh, Nicola Zamboyo. Ozalaka kutu koseka te. Oh, Yesu akongoli ye. Okoma koseka ye. Oh, Nicola Zamba Koba. Lakisa bango ke okoma koseka. Oh, Yesu akongoli ye. Lakisa voisin na okoma koseka. Oh, Nicola Zamba Koba. Ozalaka kutu koseka te. Oh, Yesu akongoli ye. Okoma rio rio. Oh, Nicola Zamba Koba. Oyaka maladi. Oh, Yesu akongoli ye. Siwa lobiko ye. Oh, Nicola Zamba Koba. Oh Jésus ye. Oh, Jésus. Oh, Oh Jésus yo. oh, Jésus. Oh, Osemba bilokota ye. oh, Sema Bilokota. Oh, Osemba bilokota ye. oh, Sema Bilokota. Ozamo yo ye. Oh, Zamboyo. Oh, Ozamo yo. oh, Zamboyo. Namoni muso likolo te. Oh, Zamboyo. Oh, Epa eloko likolo. oh, Zamboyo. Osemba bilokota ye. Oh, Sema Bilokota. Kasemba bilokota ye. Oh, Sema Bilokota. Olokota nga na poto ye. Oh, Sema Bilokota. Olokota nga na milangwa. Oh, Sema
Yawe yone kitoko yabaye bazanga kitoko kumama ya angabita opensi na bote kumama nilo papa na lole akumama samelia tonda bote akumama Yawe yone makasi yabaye bazanga makasi kumama ya angabita opensi nilonga ye kumama nilo papa na lole kala nilo kona na samelia tonda bote Papa la beti maboko yo bongi na kembo yo kumama Kozali ya mingi keza mena ngai kumama lele Papa la lole Lika ya la vi Na baluki Bona sambo yo Papa la lole Yeah, Kozali sabe Botikangana yema ye Botikangana bina ye Abutami Abutami mokosi Abuti mokosi Atekwi mokosi Abotoka mokosi Souverain Abutami souverain Abuti souverain Atekwi souverain Abotoka souverain Mokosi Abutami mokosi Abuti mokosi Atekwi mokosi Souverain Abotami souverain Akuti souverain Atepi souverain Abotoka souverain Elombe Abotami elombe Akuti elombe Atepi elombe Abotoka Salabo elombe elombe Abotami elombe Akuti elombe Salabo elombe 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 Abotoka elombe Abotami elombe Akuti elombe Atepi elombe Elombe telema Tomola loko Tomola loko Nicolo Kama Elombe telema Elombe telema lelo Oyanga konta bitu manangalo Oyanga sini sama pasi nangalo Oyanga kanta makambo nangalo Loba konta bitu manangalo Oyanga konta bitu manangalo Oyanga sini sama lati nangalo Elombe telema lelo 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 Elombe bunela ngayese Elombe bunela ngayese Elombe bunela ngayese Elombe telema lelo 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 Elombe bunela ngayese Elombe bunela ngayese Abotami Abotami mokosi Akuti mokosi Atepi mokosi Abotoka mokosi Somola eloko Nicolo Mokosi Abotami mokosi Akuti mokosi Atepi mokosi Abotoka mokosi Souverain Abotami souverain Akuti souverain Atepi souverain Abotoka souverain Elombe Abotami elombe Salabo elombe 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 Abotoka elombe Elombe
Yo
Obina Joapi. Obina Kawapi. Est-ce que nous pouvons pousser les cris de joie? Wanye waba moyo, hey, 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 hey. Guatamasa, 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 Guatamasa. La danse c'est pas voisin à yo. Guatamasa, Guatamasa, Guatamasa. Wanye waba moyo, Zezi wanye, kukosha shinga ya balozi. Wakumila chicho katatu, wakumila ne munga fomemba, wakona muyenga mutisha nao, kebonza mibutumbi webe, hey hey babe. Eske batoba yoki mungonga nzambe basawa? Tala siko beta mololo boye. Wanye waba moyo, Zezi wanye, kukosa shinga ya balozi. Wakumila chicho katatu, wakumila ne munga fomemba, wakona muyenga mutisha nao, kebonza mibukombi. Hey hey babe, kebonza mibukombi. Suji numemo la bikondo, suji mulangana wako, suji mulangana walo na kama na bafata babisamba. Kebonza mibukombi shibeme, bukalenga bebe. Sana chendelela, nebikondo, hey hey hey. Zambi wanye, Elohim wanye, Chilobu Yesu. Zambi kena tatu, Zambi kena mabu. Jibenisha jina jebe, jibanisha jina jebe. Wewe wakafa, jituka la masia wako, jituka jibiti, jituka jisatu wakabiko. Wewe bala bikondo, hey hey hey. Webala bikondo, Yesu wajinanga wanye, wanye wako ila mwenge. Yesu wajinanga wanye, wanye wako ila mwenge. Chinganyi chinyi takana lelu wa kukutumishe, chinganyi chinyi takana lelu wa kukushila masa. Bikana masa lumuchulu mimba bamba Yesu wajizile. Kubabina bitume sebamba Yesu kwa wachizile. Zambi wanyi Elohim Lesa wanyi Elohim Tadai Elohim Lesa wanyi Elohim Zambi wanyi Elohim. Chai loko na mutu, chai loko na mutu. Okay. Chai loko na mutu. Loko tata saki toke nango na lola e.